Kombo nanga Clarisse Lofemba wana tilomwi naza ingénieur en bâtiment et travaux publics. Ndenge na se retrouvé na jardin wa naza oyo aza comme présidente ya club des jeunes du 5 pour l'entrepreneuriat local. Na kanisi yo kilture zo mona na weza deuxième fois ya kolona oya liboso elekana ki malamu kilti maraîchère ezo apporté biso vraiment malamu mingi na kati ya biso moko epi na kati ya mboka tolona ki ba tomate tolona ki pilipili tolona ki poivre tolona ki ndembi nde tolona ki tobimisa ki yango soki na koki kosangisa mwa bambongo nyoso toteka ki ya babiloko nyoso wana tokozala na se a 7 quelques 2000 francs